Avant mpo yo mo obangi. Toki non, ntango mosusu moto akoka omoni maloba lingala eza pauvre mpe mambo ya kisi ebima te. Lingala eza mabe. Ekomela mpe Werrason. Ke nini? Ke eza na bamusicien mosusu nde bazalaki na makambo ya bakisi mosusu nde ezalaki kaka mpona mosala. Bon, moto na moto ntango ayaka epai na ngai, nayebi ta dame na ye te. Mosusu mpe ntango mosusu na famille na bino bakendaka no telle place, toyebi te. Epai na ngai nde esprit ezalaka te, po yebi nga. En tout cas, baartiste na ngai nyonso bayebi, avant tomata concert tosolaka ndenge nini, après concert tosalaka nini. Voilà, nauti oloba no tout à l'heure, nauti oloba oza grand formateur, mokonzi ya baplein, mais bato mosusu babi Wera asila. Ndenge na pose no question moko, Werrason, oyebi pasteur Denis Lessie? Pardon? Oyebi prophète pasteur Denis Lessie? Prophète, nayebi prophète Walesa, nayebi prophète Walesa, nayebi apôtre Malombe. Pasteur soki okende na Limete, atondisa bato ebele boye, nani? Mutombo. Mutombo nayebi. Werrason, Denis Lessie ayaka ntina la zamba ti. Oyebi Denis Lessie te? Naotangelo nano bato oyo namonaka, c'est-à-dire to bazoprêcher. Ah d'accord, baoza na considération. Baonction. Ok, ya solo. Na bana baonction baza mwa ebele na otala na biso, baza na onction, voilà. Na pose question wana parce que nalandi na réseaux sociaux, namoni Denis Lessie bapose question mo sur la musique, parce que mikolo Denis Lessie azopesa prophétie sur baartiste mondaine. Na aolobela bamai Kalambai te, balor mbongo te, makomolobela mingi bino baJB, baFerre, baFally, baFabregas. Liboso na ngai nayeba nanu, bozala na problème na Denis Lessie? Ata mokolo moko. Non, parce que batuni ye question moko, alobi bawera wana basila. Talaka ye mosali na Nzambe, so alobi déjà sila, toboya o tondima Wera. Virgin, na obeloko moko eza mabe makasi. Un serviteur de Dieu, ye moto aza koreprésente Nzambe na mokili. Topesa bango respect trop, parce que tokolinga jamais tokotisa bango na makambo ya mabe. Omoni, soki lelo un serviteur de Dieu akomi kokota makambo ya bamusicien, c'est-à-dire eza mabe. Mais tant nini okoprépare baprédication na yo, tant nini okoteya, parce que il faut ozwa temps. Mpo lelo soki biki Werrason soit disant sila, mais nazoki obeta conseil na Zénith, na signé yango. Pourquoi producteur andimi asala dépense mpo na ngai nakende obeta concert na Zénith? Po ntango osila, oza so na succès te. Je préfère encore moto oyebisa, fo oyebisa ye azwa ndi temps ya baprédication. Et puis oh, ye kuta aza motu mofali abanda kopréparer badélivrance ya bandimi. Omo lelo soki okomi kobenga na bendimi na baeglise, eza mabe. Yo fo nango bendimi, mpo biso toza boye, to mpe na besoin bapasteur bateyaka biso. Moi, mon frère Patrice, boyebi, omoni makambo ozoloba eza oyo eza benga yango confusion. Yango ayemba: "Je cherche le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Et l'église, je l'ai trouvé dans le monde." Confusion. Oh, frère nanga Patrice ayemba confusion. Non, pasteur Denis Lessie na confusion. Nabi oya, nabi tala olie kutu boza na bino temps na bino ya koteya bandimi. Mabongola mitema baya na église. Mais bino bokomi koza bokomosala promotion ya bamusicien, soit bamusicien ya mokili nde bobengaka. Ozomona eza confusion. Ato nga na kopesaka conseil moko kayebaki alinga te koperdre ba, mais bandimi na yo bakosepela na yo te. Mais koma pasteur na biso le azwa temps ya kotanga Bible mpo ya koteya biso, mais akomi ne kosala kisankara, akomi kosala kisankara na baRoger Ngandu. Bosikoyo nayebi te, eza normal? Nayebi te. Donc mpona yo, pasteur Denis Lessie n'est pas sérieux? Mais écoute, nabi nga oyo na somme, bien que je suis l'artiste musicien, banda nga na banda carrière na nga, moi je suis sérieux. Est ce que soki omona nga na kota ya makala? Ah ah, oyaka wana, ozorappeler biso nde bakangaka ye. Mais nazoloba, mais ntango yo dimi koza pasteur, outaki wapi? Auta. Elaka na bit nini? Makambo boye ya bapasteur. Mais est-ce que comprend confusion yango wana? Bosiko yebisa ngai, biso sikoyo nde toza boye, bamiso tokoloba nini? Parce que ngai nabangaka Nzambe, ngai nabangaka Nzambe makasi, ngai nafukamaka. Donc Denis Lessie abangaka Mais soki Nzambe te. Lelo yo mosali okoma okombattre biso, est ce que biso mpena bamise tokozwa temps ya kofinga bapasteur? Nalobi eloko moko, tosaka na biso na biso, me basala ya Nzambe te. Na respecte d'abord mon grand frère, frère Patrice aza pasteur, ateyaka te. Nandimi te frère Patrice azwa temps moko amalobela bamusicien, na comprendre te. Kuta akumisaka biso, mais soki okomi mpena temps na yo bosiko. Temps ya prédication, ya kotanga Bible, okosala yango l'heure nini? Okosala yango heure? Je pense soki eza ndenge wana, na sire na bandeko nde bakosepela te, mais bandimi na ye bakopekisa. Omoni, Wenge eza compliqué. Lelo oyo komona otouche Maison Mère, nga natindi mutu te, mais l'heure banzoi na bafuni baya kotomboka, okocontrôle bango te. Nga natindaka mutu te, mais l'heure bakomonaki dossier oyo ezotouche star e baya kos'occuper na yo, ezala trop tard. Pourtant nga mpe na kopekisa ekomi place. Tika biso tozala mosala, c'est mieux moto na moto akipe makambo na ye. Soit ntango ya koteya bandi, mpo toza na besoin na bino bapasteur. Tala, vous pouvez imaginer que le chef de l'État azwi temps le 31 décembre aprêché na bapasteur. Est ce que chef de l'État azala na église ou bien akenda koprêche na église moko? Non, mais andimi avanda na bango. Mpo na nini? Azobanga Nzambe. Bo yo sikoyo oza pasteur, olozwa ntango ya kotanga Bible, olingi okota bapolémique, ye asali boye ye. Mais sikoyo oloko toteya biso na bandako, tobongola mitema. Nde ta mosusu nasepelaka mama pasteur, ma femme. Tala ba oyebi ke nakenda na Suisse, je dis la vérité, esalanga plaisir. Namona bafamille moko ekotalanga wera, toye toyebi biso kaka toza na bacadeau, toyebisa mama pasteur. Nabi: "Ah, bokoyelanga yango te?" Abi: "Te, totindela ye oyo toza na enveloppe na ye awa mpe topesa." Nabi: "Yoka nano, so bopesa yango Sankara." Abi: "E te, pardon, please, totindela ye." Mo fi ya bino, naza Burundaise, moko naza Malienne. E na comprendre te, mais ayokaka mpe lingala fana na bacongolais, c'est-à-dire mateya mare ekotaka, ekendaka droit but. Eza bien mpo toza na besoin nango. Lelo toza na problème ba COVID 19, ah, pasi ezokende, maladi ezosila te. Tolingi totyanga na maboko ya Nzambe. Bana bakotya maboko ya Nzambe, bapasteur boloyo tozwa temps mpo maladi ekima. Okomi bamusicien, bamusicien, donc ozwi mposa Sankara, je sais pas. Yango batouche likambo ya succès ya kosila ya Werrason, esui yo? Non, pour dire la vérité, choqué Wera. Nga eza te, nga susi eza ke tosaka na Nzambe te ko. Nga aza Nzambe, nga finga no nga, mais un serviteur dédié te, parce que nga na respecta bango makasi, tu vois. Nga solobi ke lelo Wera ta betalanga kaka gazon, memanga na village natal na yo. Yo olobi oza, oza oleki nga, memanga na mboka na yo, totelemi nga na yo. Soki bakotala yo, lobaki nga aza Werrason. Werrason, artiste asilaka te, parce que oza na baœuvre ebele avec cette profession qui est difficile, mais Werrason oza présent na mitema na biso vu baréalisation nyonso oréalisa. Mais naye naye basentiment na yo na projet moko ya moko ya bana na yo, Ferre Gola, azwaki initiative moko ya kosangisa baancien tout ya génération na ye na Wenge Musica Maison Mère autour d'un album. Na bandi ekomelaki yo, Werrason? Oui, nayokaki ekwango. Et projet yango, jugeaki yango comment? Donc nasepeli, eza bien. Comme aza parmi baancien oyo yanga azalaki chef d'orchestre, ayebi bacollègue na ye très bien. Eza mabe te, eza mpona promouvoir culture na biso. Mais nakosengaka me ba ezala kaka bango na bango bazoloba te, faut naza mpe informé na mutu moko. D'ailleurs, c'était les sentiments des héritiers alobi bakoki osangisa baancien ya Maison Mère te sans Werrason. Est ce que c'est très important Werrason aza na projet yango? Boso héritier ayebi ndenge wana, parce que héritier ayebi ngai bien. Aza mwana na 20 na ye trop, ayebi nga très bien, ayebi ke nakoboya eloko ya ndenge wana te. Mais mpo eza na poids, ye moko ayebi ke faut leader asala, as'impliquer nango. Mais eza projet moko bien ofere asali, faut aza mpe na esprit wana, parce que Maison Mère eza bango nyonso nde baza wana. Projet ndenge wana ekoki mpe okende mpe ekangi monde. Sikoyo na banzela nga nazokɔta, nazokendekende, rien n'empêche nabenda yango, natinda yango susu côté moko, parce que makambo change kala te. Werrason, ozokende wapi? Nayebi kota osala featuring moko na Yo ozo réfléchir mosika na se comprendre te, Virginie. Qu'est-ce que tu penses ke ngai ba esprit méphistophélique? Mais non, rien à voir, rien à voir, rien à voir. Voilà, non, na pose question ntongo obi ozobenda bango nde na bi wer ozokende wapi. Mais banzela baplateforme ekoma lelo na baamérique ya grave, okona okutana mpena ya baJay-Z neti Young Paris. Young Paris aza artiste oyo azalaka na label ya Jay-Z. Jay-Z, Jay-Z. D'ailleurs, na ngai toparle sur Ya na biso banzela collaboration eza na ebele. Yo na artiste wana, bosala ye nzembo moko, titre Makasi. Makasi. Voilà, très bien, une très belle Siko- collaboration. Virginie, oui. nga naza na label na nga lelo, nasali Werrason Musique. Label na ngai eza na 240 plateforme oyo nakosala distribution. Eza na idée, eza na algorithme, eza na copyright, c'est-à-dire eza bien protégé. Sikoyo na bamagasin nyonso wana, ntango mosusu lelo okobimisa nzembo na yo, ekóma même pas na 10 magasin. Sikoyo na nzela oyo nga nakoti, et puis lelo mwana nanga Gladi asisi classe, azosisa classe na ye ndeka. Namoni université. Bavideo na ye ayembi. Non, université, omoni Amérique, hein? Amérique, eloko to eza important. Très bien. Même ata ozokanga bafoto noki to oh, bafoto ya Virginie mpe tokoki mpe koexploiter baplateforme, oko mpe milieu. Donc ozo comprendre, ko mpe nalaka danse. Sikoyo ya mwana na université mpona azoyemba kaka, oh, professeur ya musique: "Hey, you sing now?" "Yeah." Kan aye ayebisi sikoyo kote comprendre ya te l'anglais, ayebisi sikoyo neti ya: "Mais est ce que tokoproduire yo te?" Mwana bi: "Non, mais I no like." Bifuna tanga, ah, babengi mama na ye. Mama na ye te, ngai bi mare tika ozo réfléchir te. Eza mairie komona 1 million ya solo, 2 millions ya solo, kingoma ekoti mbala moko. Papa, nakotika eloko ya ndenge wana te. Ti mbala moko aye kosigne na CD Baby. Oh! Mais biso toluka ba CD Baby combien de fois na États-Unis. Mais Gladius nango facilement. Anglais classe. Là, Gladius fait plus que papa. Mais tiki na maloba sikopera ngai. Père anglais mwa kokoso. Mama, nakobeta lisolo te mpo ebika bakoma bato internet. Alors, parlons de votre label, Le Roi de la Forêt. Eza tarte Werrason asala label, est ce que bato bakondima lisusu Werrason? Non, label, c'est quoi mpona yo? C'est une société. Mosala yango te. Eza société, label. Ntango ozalaka Werrason, Werrason phénomène. Wana bavente physique ya bavictoire balingwala, toteki na boulevard, toteki na marché. Sikoyo na label eza bastreaming, c'est-à-dire na portable na okosomba nzembo, mona mpe bato basombi nzembo 2 millions. Ntango okeka na internet, bavirement banque, omona oh, 500 000 ekoti ya mopepe, c'est-à-dire kopesa cd te. Sikoyo oyo baaméricain sikoyo ya comprendre yango, banda biso, banda mololo yikima ya bandango, banda beta banda kala yango, baaméricain baza bamultimillionnaire, baartiste. Pourquoi bango bacomprendre qui gère ba streaming? Biso toyebi bango lelo. Donc so naza producteur, nakoproduire mpe bajeune na maison mère na bio. Héritier yela pesanga single no moko, Selo opesanga single no moko, Bill pesanga single no. Banana opermettre bamusicien baa na groupe no basala. Nalobi par exemple. Comme ça, on va réalité ezala par exemple lobaka ke non. Mais Kakol nazoproduire na label. Banzembo, mais bozala bamusicien na maison mère. Comment? Bamusicien wana otika bango basala baalbum te. Bamusicien nini? Oyo oza na bango, bobeta na bango Zénith de Paris. Basala baalbum? Wana nde esimba te. Donc nde bino bokoma eda kopanza baorchestre, ah, bana basi. Wera Redi asala album na Viva, Viva epanzana te. Virginie, bon, eza mabe te, motu soki azwa vie. Soki nga na bloka motu na bi nalingi yo oévolue te, nga nasala yango te. Nga aza bon te, moi je suis un bon parent, nga napesa misala yango opportunité. Voilà. Alors Werrason, na likambo ya vente, nangi na pose yo question moko boye pour faire plaisir à Linda Diangana. Le Roi de la Forêt, boza bato bobougeaki Afrique.